Bonjour, pe bonsoir bande konanga di solo Congo. Bos abonné bo like et tokolo ba bo solo kaka nenge to lobaka. Bo solo pe ekosiko la biso. Tolanda ki procès ya Vital Kamerhe et lobby. Et tomona ki Amida Chatir nenge ba lobaka. Moi si femme légitime ya Vital Kamerhe au bazar marié officiellement oyo lolenga moi sin ya ndenge nini Amida par rapport à ba question ba tuna ki ye ce qui est vrai a epata ki basa mokili mobimba ya mboka Congo. Basi bat mituni oyo mwasi ya maela ndenge nini. Mituna batuna ki ye. Moto aza kotuna ye. Aza na maîtrise makambo yango te. Amida répondaki. Mokile ninganaki. Amida aza ko corriger na ba erreur. Amida aza kolobo sentir aza koloba bosolo oyo mwasi maela ndenge nini mwasi wana aebi vraiment ko défendre mobali na ye mwasi wana aza mwasi ya makasi mwasi wana aza mwasi oyo biso ba congolais esengeli tolo ba kende liboso. Mwasi wana azali mwasi oyo abandi mombongo na age ya 25 ans ndenge na tolandaki témoignage ya moninga ne mampata oyo azali mwasi ya Weranson alobi Amida wana boza komona tosali ne ba commerce ya pilipili ba commerce ya tomati basali ba commerce ya se na se malgré tout to banai ko envier mibali na bango to lobi to koko maneti mibali na bango ya kalate mais ye wana lelo na tribunal noir sur blanc moi si ya wera a témoigner a lobi ba banda ko somba banda ku banda kala a sombi lopango a tongi a teki alobi soko boche tembe yende mouta somba sacré na magasin. Sacramento o ezalaki ka la pharmacie ya famille ya papa ba mampata. Boye biango eza na magasin. Ce qui nous a épaté ezali par rapport ya ba réponse ami d'apesa ki ezaki ba réponse moko sage. C'est une femme o yobiso toko bete la penza peto kopé salongonya a répondu ki na ba question nyonso batunye mbongo ngo joa ki wapi alobi mbongo wana nga na zali moto na bandi mbongo kala na age o ya 20 ans na bandi koteka batunye motuna mosusu tomona ki mbongo ekoti ekota ki ndenge nini 800 après près 800 000 dollars et kota ki lolenge ni a expliqué bango ezalaki mbongo oyo ba pesa ki biso na libala na cadeau ba enveloppe kota ki ya ndenge na ndenge Félix a pesa enveloppe Kamita to a pesa enveloppe ba ninga na ye toyebira ya Vital Kamerhe ndenge ezali mbongo wana nde akenda kotia na banque. Batuni Amida motuna mosusu est-ce que yebi mondele oyo azali boso rabina koyeba endenge nini alinga ki pe koyeba endenge nini parce que mondele wana asala kama kambu ya kotonga banda ajui contrat na ye na mobali na ye ya koyeba endenge nini e Amida lobaki eloko moko abi mobali na nga azali konyokwa maboye kobima 5 ya kokende mosala nga na bandai kolande na mosala te oyo mwasi a répondaki kolakisa bango
abandi mombongo kala alakisi bango ndenge nini mbongo esakanaka na konti ndenge nini ba konti na ye kabwani biteni boni ye azali nango na ba konti na banki sa wana azali mwasi ya kopesa longonia. Merci beaucoup plus na ami da Chatir par rapport ya sagesse pe intelligence na ye o ezala ki prouvé na monde et puis bisho ba congolais to zangi likambo koloba to vandi shui e komika ka to kosi sa songi songite. En tout cas merci na Chatir na ningo le kaki na prosa lobby to sentir vraiment ozana bagage. Donc vital à cela qui est resté pour na moi si loco la Amida Chatir. Félicitations madame Nanzambe Tokolonga. Tout monde qui le longe ni ni batu ba réagir na ba réseaux sociaux koloba Soraya za kotanga lokasa ya mboka na ye. Ngana kotuna yo. Est-ce que yo pe yebi mboka na yo? Sur 100% des Congolais vivant en RDC, batu oyo ba yebi mboka na bango bazala ka 20%. 80% ba yebi mboka na bango te. Mutu moko ta ko contredire nga. To mona ka bango tango bakendaka na casier judiciaire to bake ko bimisa passeport oyo ka kaka telephone na litoy mama e village na biso komona ngoni e village a papa na yebite na komba mama na yo yebite to yebi na date de naissance ya ba tata na ba mama na bino bo yebite. Soraya azali mwana moko maele parce que motu ba mituna batuna ki e a reponda ki na limemia il fallait beau critiquer mais tuna bomoni bwana mwana mayele. Soraya félicitations ko bandenge wana bozo osala ke la sinayo ya mibeko nzambe a sungayo. Mama Amida Chatir azali mama moko malamu pona tina nayo oyo azali ko bunda alobi ala kisamwane lo lenge nini ya tambola ki na Mombongo. Félicitations Amida Chatir. Et mon chouchou, tout le monde qui va congolais va commenter au jiba lobby au nanya lobby. Tout le bakape bosolo. Bosolo et kosi kolabi so. Totangi droit civil, na droit civil balobi nini. Balobi soko bali moi si officiellement. Officiellement, et la qui si l'état a yebi na bande kwa mwasi ba yebi bana ya mwasi wana bakomi bana ya papa wana bana papa wana bakomi bana ya mama wana ya ngondo mwona kitangu batuni ya mida uzana bana boni ya bina uzana bana 14. Donc vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Lelo toika ko féliciter Amida Chatir, te ko félicité Soraya na courage na ye et tozali ko souhaiter Vital Kamerhe a gagné procès parce que c'est pas important pour na cash. Wana la justice c'est na indépendance nango. Donc yango déjà choué na biso, bonne chance na Vital Kamerhe. Ba bonne chance na Amida Chatir, bonne chance na Soraya et na Nzambe Bokolonga. Et loko mosusu na linga ko souligner oyo Vital Kamerhe lobaki ya ngonde sengel tomike bisa après corona crise ekoya et loko nini sengeli biso ba congolais to sala motuna wana epesa maki pona moto nyoso. Bon s'abonner to like, bon liker to kobeta li solo après corona et loko nini e kokoma. Ah merci beaucoup plus na Niclette oya Bobby André Marque oya Maminga Lola famille Batantou fondation Bobby Batantou BTT service à vos mains et Fiston Mweni.
Oya mwasi ya pembe. Kirksville, États-Unis, France, Asie. Bo s'abonner, bo liker. Tokoloba bo solo, bo solo. Eko siko la biso kaka na li solo ya Congo. Bye.